Saint Andrés. Mobala ima oke ne musalo kaka porte ningani kaka. Uka kwa. Chalo sambo na poko aliwa na ota mose jona kusumbisa kamba no ya musaka nanga. Bongo ninga le kana mtakatia belele kaka. Pamumbala mikolo koni choko. Awa tele matema oke ne oti kela yo. Na inda loko a borola tata na yoti. Ekola fier. Ekola fier ezalaka muswahili. Muswahili poza la lege. Former guard de corps moko tomi bale wale wala jwe. Toka panya na toka panya kwetu. Wana osa komanda biloko olia na kiswahili. Baswahili bala la tendresse wale waka. Acha. Kuna kumimilia tomsona kutumbishani. Kwanga ni antololani mina prete yako mina mwezi mbie patuka bangu mazembe trezo. Merci ya yanzamba pambo la yo na zwa kaka mbongo tena zwa papa rei. Janet Chapo Kirdan. Na bosa. Limbi sezerera muno kwa sheti. Eh mukonzi nzamba pambo la yo kusoda kabaka grenade top gear me yo kabi mbongo. Merci mama bino ne mabena bino famia mbongo. Chikonde bu zaka bata mbongo bwe yo kandeni bwe ka Calix VIP na kaba ndemo ape na biso babola tina yo kaposa na miboma vie suki na zwa wapi bakangondo kisa prophet matanga veni ba menase koko na bino. Chondile? Chongela roi de la forêt. Mais c'est good. Nzambe na bango. Ekola fier. Ekolo ele ki kongo bomba na fier ndeto vandi be kuchanga tembete sakaka muyaka. Muyaka abi mawala kamwana. Eh muyaka, muyaka. Wana diplomate livre ba PME me make libre. Libeka veste comme kota jeno ro boku. Des marches le pas mutatiki ba bekela delivrance. Muyaka wala kamwana me diplomate me mai makwisa. Papa. Makwisa. Toki mama Luki eh. Na kema kambwa palu. Winda Kongo. Chongela. Roi de la forêt ni bomakanda. Cho cho cho. Yaya, oui. Ah, junior, ça zo comme nango. Yekolo kan sa photo. Photo ça bien la vie mutwe. Chez nous les animaux, biso batu. Photo ça bien. Avant toi matanga papa, toi tu matanga nangaba. Mama kufina non pita, akanga photo ti. Toke n'est pas noko, il n'est pas arrêté. Ya fait ta famille, il n'est pas emballé. Mama bota mala katanga, biso ti katange. Wow. Donc panza mikana mama kala ko teko mona photo aji. Ya 2 ans. Imaginez comme tu as coupé na 98 ans. Photo mon ami il y a 2 ans. Quel trajet. Le roi baba Swahili on ka kwesi. Acha. Oui. Mtu kukufiria na mta fotoria mtu mo. Moko. Unakukamatiria manikiria na katafaki. Photo pe komune na katafaki. Wow. Ebe mona tite uchi morgi na kati. Wow. Mama tanga leo soki mwana mwasa la nimu nyinga akoma na ule na mushika. Po mninga mona kete akabula ni maonanga ala na nyinga na matanga. Chancela baina kulela libanda yema kamweleka na matanga tabo minchoto. Mama twanye. Maman n'a pas de quartier. Kaka venu au tokoufle la ka. Et bébé n'a rien liwa. Abou a remis sur place, mais maman il faut toi agir. Il y a 2 ans. Moi, la moisson, ma disco collé là. Ça n'est pas la photo. Yes, non, gagné. Nani a bobé l'ibiso bébé. Angelo a battu en zambé. Sandala tigi nani a roulata. Nakati baole la koko, libanda baole la. Bébé. Abi na mobo, tu fona poussana. Avoir mis sur la musique, vous avez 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 mis sur la musique, Bisso, tous les mondes à part, Bisso, toi, service, car il mouriste. Bisso, ton sexe à caca. Non, Bisso, ma carte, Bisso, un mot, Bisso, sexe à caca. Ton compte à part, tout cas, bon, sexe. Bisso, ça, les hommes soutiens. Avant toi, y'a ton petit matanga, y'a Balouba. Maman, on va quoi ça? Balouba, maman, qu'on loue fanfare. Eh, même si tu n'as pas de mapeka. Eh, youle, maman, bon côté. Maman, on se couille à Chilouba. Chingalwe, eh, batatwe, loako, jimema, chingalwe, olégué la couette, eh, yo, loako, jimema. Bani makote meme na korbi yao toto beba na ista. Baye. Joka muluba kufia tanga ka na ista. Bantuve biso. Babo ikina bango kamarade. Hey. Sans esprit. Zero. Joko na jenera kufia muluba na matango tike kolo nyoso. Beta muluba. Nando ni mageta tu. Vena biso na kapsetu yebi ya mulunda ntambwe. Tango ya kibo yemoko wabene na oganga. Na komona ngambo yo. Na zamu ngala komona ngambo yo. Bana ista bako motu na batubikolo. Pa force. Bajifle papa se lepe me na ngambata. Ta. Ose kolo ni papa kangi. Na zamu ngala ba kongo. Ebe na mbata boye na tali yoni ni bomanga yi. Bomanga yi mi anamonge mi para kero kese ni bomanga yi. Bako mba mkongo. Papa na volontolo bake. Na mkongo. Mena munoko na ye. Ana minute. Malube mi ma. Ya mpepe. Mbata. Ta. Oye kolo ni. Mfongo. Na mfongo. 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 Ele kamsinga machongele. Ba
pas Mouluba. Mouluba ou un écolo, tonalité pour Michaël. Mata, ta, aux écoles, il n'a qu'à moi. Nazam Moulubanto. Nazam Moulubato, tout n'a pas dit Nazam Moulubanto. Maton Bolia Bagano, Moumenzo, Moulubango, Femoto, Manibitanga, Talamase, Mazokima, Talakala, Lazo, Batama, Talamutombo. Y'a rappelé Moutombo, eh? On a un Moutombo, Pobabumanga, Nakomona, Ranchimba. Changela! Le roi de la forêt va changer, ça va comédien sur le Congo. Avec le général Dom à la Sergogne. Ndombe exprima fili ma chesi. Ego maman, mwana moto bako beta ye, bako nyokola ye, bako bwa kele soy, bako baka ene kulusu. Bino sima mikolo misa toko sekwa. Aba te ba omela kipona kwa ena bakupe. Muto ena chuna baby, ye wana kajimo kili mbimba. Esa mwana mtala te kupe basa na makula kupe. Mwana mto somi kupe na siya upola te msio makulo kwa chore shapuma. Boti kabana mikeba ya pene na ngali. Bobi kwa wana bambateze ya bangu. Et au terme, comme la bangue, il y a un galère, Moussouko et Kotiba, qui m'imbanga, Balonga, comme il y a un bel pour la colère maléwa. Si mon assaku, ta bangue, il y a monisation, tu m'balais, Colan, c'était père lobby. Mote, il y a un bâtiment balé. Mote, il y a un bâtiment reproché. Simoni, ce qui bangue, il y a un tétika. Bokan, ça m'a moi, un moto à l'obaka. Ce qui babet, si on bat à l'état, ma mobile, il pèse à paix à moi si. Avo pese foye bambata li boso. E ya kipona koningisa li no, topo na kokanga liso. Soke ya kipona bitumba, bande kou davantage. Na kalabatuna ka mituna, yowani tuna. Motei! On est PD. On a PD comme maman. Pas collé puis la camoufle la coca mort à cause de mobile. Tout la mosusu. Bottei. On est tout balancé bien. On a balancé bien l'accès mobile à Mutambongo. L'accès qui n'a pas ballon à salam à longa à cause de moisi. Tout la mosusu. Bottei. On est tout bandumba. On a bandumba comme maman. Négligé à pour la batumana tanga. Namoli dit on a couso kolukaye. Tout la mosusu. Bottei. On est tout basoda. Yeba que civil à Zamunga mané au collier à la poche naie. Mokonzi na kosi. Tout la mosusu. Bottei. Pona bakuluno. Pona bakuluno. Nzamba lo baba tela nzoto ngana batela molimo. Na kolo bate po bilongi mususu bata mina camouflage. Tula mususu. Botei. Wapanza ka wenza kala. Panza pe alelo tandi mayo. Na panza ka wenza kala na panza pe alelo. Oui. Pona nini yo moko sali yangote. Na kaleza la kapila to lelo kasongo. Lingini wana ngai. Tula mususu. Botei. Pona ba uchano. Pona ba uchano eko mama. Tika ba tubase la tango na bangu. Yeso mwona te matche zate na stadi bacha file na poto. Soki motaboy soutye za pa zwa mopepe. Nalo bibongo te pona zwa ka bangu. Mena mwona ka. Owe pa meki na pool na nga na kolinga yi. Achangela. Zambela. Yaya. Oui. Koni sa mwana na franse. Owe ka sentima. Kande na tambola habitambola tambola na nga bwena ke animasyon. Eh. Ba na mi bale. Bakungi. Tel avantage a franse. Ba yena bongo na podium. Ba ki soubana taluka pa parabano. Bon zambé côté ringa na bité fona tuna bano na français pour ba tuba sala ki ebélé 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 na bité ba tuba ebélé boy fona tuna bana na français na také mwana liboso bébé comment tu t'appelles mwana fomwami jinyorvi tu viens de quelle commune gombe quelle avenue orange ba parents na yo mwana ki ter seulement fomwa français on est là notre enfant il est perdu. Nabina tu n'as pas mis balé, na français. Donc à moi on a outi millions de souboules. Hey ya ya. A outi millions de souboules. Ya kati. Na tu ni moi na bébé comment tu t'appelles? Moi na songi dépend en arrière. Bébé comment tu t'appelles? Moi na maya mission ninge kitana bi. Oh, chez na kanisi na zo finge na tu ni gana lingala, mais faut yo ka komba moi na rola criminel la province. Bébé comment on nani? Lukoki. Ovandi wapi? Sanga mamba. Comme papa, ma bosso. Yo, regardez ma parole, ma zoya. Moi, je suis là. Moi, je suis français. Babé nga bango baye ndwa. Aso ana kingasa na mbete batabo marché. Bango ba kachira bakosa. Ndumba molaso. Mwasa paka chubali dobie. Ata bitumba. Place mo bala beta mwasa français ki na petit. Mwasa français le la ba parole a bolingo. Mbata di boso tant je ne vais pas chéri, tu es moi. Je veux pas dire à la police, je t'aime. Beta sko ya lingalo baye bolingo. Mbata di boso pa ya wili na boya. Eh ya wili. Ya wili na kambo sika mabe. Eh ya wili.